Sikoyo jour ya nuit de noce, esenga batémoin bazala mpe. Bakokanga yo soki okati litoi mpo moninga. Soki okati litoi, ye azali akozongisa. Eh! Na koencourage lisusu le mal te. Oyo akati litoi, bakanga ye, abeta kumba na cadence. Mobikisi, omoni bamakambo na yo oyo yango babakelaki yo na Golgota. Droit de l'homme ezalaki te. Sikoyo jour ya nuit de noce, esenga batémoin bazala mpe. Moko kando alobaka biloko ya bana na bato bapesaka na bambwa te. Sikoyo omoni mbwa nini? Kati na bino, mbwa nani? Naza na nko, eh. Keba. Nakeba. Bato balobaka boye mingimingi bazali kaka na ndako ya baboti na bango. Excuse, bobengisa biso awa mpo bosakana na biso ou bien ndeni? Nazo comprendre te. Et en plus ye donc, eh, papa, eza bien te. Omoni ntsakala maka ya makambo bokomi koluka, bokomi kotika bana maternel baloba makambo ya libala. Eh, mobikisi nani mwana maternel? Mama, tikala mwana ko. C'est n'importe quoi, ça. Makaya, makaya Johnny Ntsaka. Nora ya pembe. Oh. Kila yo, eh. Yango Nzambe, Nzambe, ngai nasala nini? Nzambe, Nzambe, ngai nasala nini? Basali na ngai kitoko boye kanga nde soki ka nalingi mwasi, mwasi il fallait akima nga. Donc nayebi te, sœur Nathalie, eza nini? Tala sœur Nathalie, sœur na nga wana, shoko moko ya kitoko, mibali mpe bazolinga ye. Ngutu nayebi te, ye ngutu aza, donc nakobenga ye Alongwa? Ya quartier. Ya quartier nde. Balingaka ye fort. Tala nkela, yo problème na yo, yo moko miyebi. Soki basi baokimelo, yo moko miyebi. Eloko nini oyoka mpasi? Ah, elongi ya Nzambe. Omoni? Nga na Maître John na Suisse abengi nga mpona makambo na yo. Alingi fille moko na Suisse, mais fille yango ake pa Maître John kuna ya Suisse, akisirikela Maître John fort. Asiliki pwani. Yo faut tuna ye moko te. Maître John mpe azala neka lokutaka bongo oselanga. Yo bato nyonso me bakosela. Kotala boye, vraiment naza engambe ya mobali ya Wape ngambe? Otonda na kati. Kosekisaka te, pardon kela. Ah. Tikaka engala bo. Otonda na kati. Oaventure, pardon. Bonjour. Papa. Apesa bonjour, omonaki ete banda ntongo opesa bonjour sikoyo. Ntabakima bakima. Nauti awa nani pa ya camarade na ngai oyo nani, Ronsar Makoko wana. Rasa Makoko. Ye aza na Putu kuna, mwana na ye ya 3 mois aza awa. Mwana wana bakei na hôpital, abeli miso. Sikoyo docteur abi te, lokola abeli miso, bakumela ye alata lunettes. Eh papa, alata lunettes? Mona 3 mois balatiaki lunettes, papa? Obandola tondo. Hein? Kasi docteur moto alobi ndenge. Mwana 3 mois kutu ayeba nani, ayeba mutu koloba te. Bongo olata lunettes mpo osala nango nini? Eh papa. Allo? Nzambe bapele. Kasolo kaka. Allo bébé, oui chéri, naza na ndako. Oyo kaka baseri, nayebaka kuna te. Ndenge basemeki no balingi te nga na bima. Baseri yango bamonaka ye ngambe. Papa na mwana. Allo? Aza kosola na telefone mpe aza mpe à l'aise kokaza ingambi moko. Ok, nazobenga yo. Merci vraiment, bébé. Aloba mpe bébé lokwa moto ya malonga, eh. Okuti nalingaka yo koleka yo nzoto na moko. Eh, tika boye papa. Bébé yango wana aza kobenga ye wana, aza komela bibelo. Ok bébé. Hein? Bébé. I call you back. Oh. Ok bébé. Yo makambo elali. Eh. Ayebisi nga lelo tokokutana tonangani. Nini? Nalingaki ka lobi na butu. Ya solo? Wa Facebook asenga atindela ngai foto na ye, nazwi mpe nakangi tol polele. Eh. Demi daka. Aleli, aleli, aleli. Facebook Papa. yango oyo eza komemisa bato makambo. Yo na ozwi. Kasi makamba Facebook. Yango wana ndeko na yo. Ay, Facebook yango oyo kasi noka. Kasi yango wana soki na yawu namonaka ye kaka na Facebook. Facebook. Akoma mwasi ya Facebook, heure nyonso publication, apublie bafoto yo, azwi mpe mibali na Facebook. Tata. Okamati mobali. Nabeta nanu angarawa me kala te azoya. Alongba, tika, tika distance, toloba makambo ya Nora. Oyebi ke Nora azwi mobali na Facebook, eh? Oyebi? Eh, Mobali wana aza wana. Avanda nika awa na Chikapa. Eh, tosololaki na ye, aza mpe na mposa mona bino. Ye mpe bafamille na ye wi baozela biso. Nalobaki te soki yo ye tozwa mpe temps ya osola na yo. Oyo Seigneur ayebi lisambo na ngai. Nzambe azwa lokumu. Eza omoni makambo mosusu eza ya konégliger te, papa. Omonaka Facebook esalami mpe libala ya solo. Ah oui. Yango wana balobaka eloko mosusu na ndako ezalaka ya kobwaka te. Yo komona nde eloko eza ya kobeba te, ekipa te eloko wana yango mosusu. Ah oui. Mbulu emokwani. Donc oncle, normalement fallait père pazala po tokoza yango vraiment dans l'ensemble, quoi. Nga nakomi bien na age ya kobala. Oyebi age ekei, bamasa na nga déjà presque bango to bakomi bien stable. Otala Jires Kembo boye, rien à dire, Bogali Bongongo na Turquie, donc superposé. Donc ndenge nga mpe nazwaki suka na mwasi ya vie na nga, nayebi so oncle, excusez moi. Mais papa ayebi mama noko bayebisaki yo te. Naboyi te nyonso ozoloba wana, mais tu es stable. Mais oncle, naza stable, on suti wapi na dio na ba ONG na DB na Stabilité nalobi, c'est-à-dire que soki mpena okoki kofanda na mwasi na ndako. Mais oui. Ovandi na ye, parce que mwasi soki otie ye na ndako, ezalaka tutu te ke bokabwana, boboyana, non. Ezali ke ntango obali ye, bokoti, bolongwe na vie ya célibat, okomi na vie ya bamariés. C'est-à-dire ke mwasi oyo ntango avandi na ndako ya libala, bobandi kobota bana, ye kaka baoyo nyonso bazalaki libanda, nyonso otiki bango mpo mona bato azala malamu na vie. Makambo koloba te ko mwa koswana moke, kanga kende mpa na bino, o nani boye, longwa kende, non. Yango natuni na sens wana. Donc oncle, otuni nga bien. Ouais. Baconseil olobi oyo Adrisha Moto, maître Beba Zibeba. Nayebi. Auti kozwa mpe Oyo ya Londres. Oyo ya Londres. Adrisha. Azwi mpe temps ya koyebisanga: Kaluji, omoni okomi stable na babien matériel, mais na ndako ya libala c'est pas pareil, il faut mutuna opesala. Kaludileki na nga mobali, omoni, il faut koyebaka ke mariage eza monde ya bato ya maturité. L'amour n'est pas un jeu à jouer, c'est une vie à vivre. Ntango ozozwa engagement, eza responsabilité ozozwa mpo na vie na yo. Soki oéchoué, en tout cas yebaki vie na yo mpe échoué. Donc cette fois-ci, réfléchir bien. Ntango tozokende na famille wana, ntango tozosengage, tosala, tokóma na niveau ya libala, tiango na mutuna ke ozojoue te. Donc tozosala bajeu te, tozosengage pour du vrai. Ndoi na yo moko kaka, ndoi na yo apesa yo kombo maître Koko Kayudi, avocat de la cour, donc le bâtonnier. Omoni lelo à combien des années na mariage, akolisi bana, bana bazali, bana mpe bakomobota. Sœur Olive, moninga na niveau nakomi nango, naosala su baventure. C'est tant mieux. Eloko etapenga mpa la fille, façon ya raisonnement na ye, sagesse, respect. Donc boyebani bino moko, bokutanaka déjà, bovandaka déjà, boyebani déjà, donc Bon, normalement faut baya awa. Lelo toza lundi, nabengisa bango mercredi, faut baya. Baya awa? Oui, bango faut baya awa. Biso moto okende kuna to bango baya? Oncle, nga naza moto namonanaka mpe papa mbati. Nazwaki deya lar, natindelaki petit na ndenge ya batransfert. Basololi mpe na bafamille, donc bakoya boye, bango faut baya mpe boye, bacomprendre mpe ke Biso faut tokende kuna. Non, wana biloko deya esalama trop, faut tosala mpe mokili na envers. Comme vous voulez. Félicitation mwana, noko na yo aza. Nakanisi yo moko olobi ke mokolo wana oyaki, bobengisaki noko. Ndenge ngai nabimaki, nayebisi Joli Mayala le pétrolier, tata leki na bino na Poto kuna, alobi alingaki nde ozwa mwasi bongo, asepili. Barichard Kusa, bango nyonso basepeli, Bamukonda de Monti Mukonda. Wana de Monti Mukonda nde Ivo Bikoko wapi? Ivo Bikoko wapi? Me baza baleki na ngai. Ah, ye te mwana de Monti. Donc ya te. Wana ye nani, Ivo wana soki Bikoko bana bala mwasi ne soki ya lando. Akipaka su famille te, akipaka famille te, aya te. Oh, oncle, ngai nga natuna eloko moko na makambo ya bamariage. Nayebi makambo ebele te. Natosola na mama Julia Adasa, natuni ye mpe, mais alobi tuna famille na yo. Siko jour ya nuit de noces, esenga batémoin bazala mpe. Oh, mais tuna papa na yo. Yango. Nga na kolinga kuta mosusu apôtre John oyo ya Suisse azala témoin, apôtre John oyo ya Suisse. Omoni, nuit de noces. Action. Nuit de noces ekozala moi-même, j'ai vu côté baza kosombela biloko wana, epa baza kosombela babiloko wana ya feti ya nuit de noces. Papa. Nazala. Papa, nuit de noces eza wana te, nuit de noces eza eloko mosusu. Moyen te. Esenga batémoin, soki batémoin bakozala, nabengi Guy Basket avandi wana lokola témoin, nabengi Aisha Moto Pamba, bazala batémoin. Nuit de noces eza ntango yo na mwasi no botika bino mibale, botiki bainvité. Esili ya esili, botika makambo yango wana. Wana eza makambo ya bato mibale. Yo tika, eza makambo na age no babanda koapprendre. Bonjour. Bonjour Bokilo. Vraiment, malamu. Merci. Pusana. Pusana pusana bo. Eh, semeki, yo papa comme. Yo bakisa ko. Eh, bango bavandela kote na bango. Merci. Papa yo bavanda. Ozwa kiti bovanda. Mwana moto akoki kozala mpe na nsima. Eh, bufana, bufana. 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 Papa vanda. Non, vanda, non, vanda. Eh, merci. Ayebi kopone. Kasi mwasi ya mwindu. En tout cas, ekoti kwei, ekwesi ekoti. Mais ekoti kwei. Ah, ah nzambe na ngai eh, moto atie ngai na erreur oyo Astrid Mulenda. Nini? Papa, ngai nayebaki te atambolaka boye. Nini? Nini? Mais mwasi yango ye wana te. Oyo ya mwa mokolo, oyo ya mwindu te oyo. Oyo pembeshe oyo na nsima oyo. Na nsima oyo. Jesus. Osembela ngani? Allo, allo, motomètre. Adrisha. Libala ekozala su te toreporte. Bon, tosela yo oza koya na voyage. Te te, aya te, aya te. Te, ya lobi ya- Pardon, eh, toyebaki te, eh. Toyebaki te ke mama tosolola na bamikolo. Toyebaki te, tomoni kaka mvula eyindi, ale mvula ekiti. Donc totandaki te. Donc ndenge ezali boye toza éprouvé. Donc Toza éprouvé. Masolongo tokutala na nsima. Mama tikala na mwana ko. C'est n'importe quoi ça. Makaya. Makaya. Johnny Nsakala. Natondi bino botondi na ndenge bobengisaki ngai na ya kopambola libala. Banani babalani boyebisa ngai. Baboya nini? Bango me mariage eza lisusu te. Po mwana ayibaki te ke aza infirme. Donc ayibaki te. Makaya, botika bongo, libala ezala lisusu te ntina nini? Solo nalobi na bino, boyoka ngai, libala ekipe te, ebosono to invalide. Nalobi na bino boye, soki ozwaki deja engagement mpo yo oyebaki te lolenge moto azali, mokolo komona ye ata asepelisi yo te, solo mipesa kaka lokola libandela. Na yango nakoloba na yo Makaya, na yo Nsakala, bino nde bobengisaki ngai, nalingi baja buzoba te. Mwana na moto tango ayaka ezalaka mpo apambola oyo tata na ye aponi. Mobikisi, omoni ba makambo na yo oyo, yango babakelaki yo na Golgotha. Droit de l'homme ezalaki te. Droit de l'homme ezalaki te, hein? Yango botekaki, bobetaki mpe bobomaki Mwana na moto. Kasi zwa ye, kende kopesa ye epai ya mwana Marthe, mpo Marthe aza mpe abota mpe bana mibali. Yo lokola bandeko no bayebana te ti lelo, zwa yo balisa ye. Makaya, Bongo yo mobikisi libala kaka- ezali nango aspect physique te, Nalobi ya, yo kasi moko- ezali aspect mental. Ah, fatigue biso. Yo moko kaka nde olobaka biloko ya bana na bato bapesaka na bambwa te. Sikoyo yo omoni mbwa nini? Kati na bino mbwa nani? Bongo ibu. Papa. Eza na nko, eh. Keba, Nakeba, bato balobaka boye mingi mingi bazali kaka na ndako ya baboti na bango. Ozali deja mwasi ya kobala. Papa, eza makambo ya ba prophetie te. Manque nga respect. Eza makambo ya ba prophetie te, mobikisi, eh. Nasukisa mobikisi. Mobikisi. Manque nga respect. Mpo na nini na misala baboyaka ba infirme? Mais yo ozotinda infirme na ndako ya libala. Ndako ya libala na mosala ezali eloko moko te. Loko eza eloko moko te. Solo nalobi na bino, bozali mikolo, bokososola nsima na ngai. Papa, excusez, bobengisa biso awa mpo bosakana na biso ou bien nde nini? Nazo comprendre te. Et en plus, ye donc eh, papa eza bien te. Omoni Nsakala makaya makambo bokomi koluka, bokomi kotika bana maternelle baloba makambo ya libala. Eh, mobikisi nga na mwana maternelle. Eh. Nga na mwana liboso ya mobali na Bolimbisi kozanga koyeba liwa ya ndambo. Mobikisi. Tai na yo nde elakisi ngai. Mobikisi, lokola yo ozali awa, okoki kopermettre ngai te nakata ata moko litoyi awa yo ozongisi. Bakokanga yo soki okati litoyi mpo moninga. Soki okati litoyi, ye azali akozongisa. Eh! Na koencourager lisusu le mal te, oyo akati litoyi bakanga ye, abeta kumba na cadence. Alors mutu wana atikala litoyi ndambo elongwa. Eh, bongo ngai nasala nini? Papa. Mais papa, tikala, toyaki. Kende koyamba ye, ngai nayaki kopamba.